Shalom, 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 bien-aimés de les Seigneurs. Tout petit bisounion son beauté na kombo na Jésus Christ Nazareth. Nzamba makoki nyonso. Nzamba lola kolo ou permettre à biso na après-midi na leloto ya kosusko koutana na kati ya présence na ye. Nzamba atombo la manaye. Nzamba zwa na ye lokomo na après-midi na lelo. Tika biske zwa mbiso to bete la kaka nzambe maboko makasi. Bete la nzambe maboko makasi. Kolo pambola yo. Papa biske ozolanda biso na katanda kuna yo. Ozolanda biso zana salon, zana chambre, oza peut-être na musala. Ozana katia motuka, ozana bus, ozana taxi bus. Soki okoki kobeta maboko te, tia taba cœur, tia ba j'aime. Nzamba ozanga te kopambola yo. Koma amen, koma amen na kata ba commentaire. Nzambe apambola yo. Bien aimé dans les seigneurs tika. Bolingo pe bo nzambe na ye e continue ko mona biso. Localiser biso et pas itouzali par la grâce de Dieu. Merci na bande ko nyonso bozola nda biso na YouTube, nzamba pambola bino bande ko chiffre 9, bande ko nzamba pambola bino boza ko nda biso na Facebook live pe bande ko bozola nda biso na Maombi TV, nzamba pambola bino bande ko tribune d'évangile TV. Merci bien-aimé de les seigneurs tikango lui nzambe tata ezana biso to bande ko pesa nzambe tata merci to bande ko kumisa nzambe parce que pesi biso makoki ya kosanga na lesusu na après-midi na lelo tika to sambela na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Alléluia. Seigneur Dieu de gloire, papa to eko tombola kombo na yo ko pesa yo merci parce que zali nzambe ya bomoi nzamba makoki nyonso kolo na biso Yesu Kristo wa Nazareth to tomboli kombo na yo to bandi ko pambola yo pona midi kitoko pesi biso kumisama na yo mosanto a Israel pamba tengolo to zue pa ina yo nzamba makoki nyonso Seigneur Dieu de gloire yo bongwanite ngonga makitoko Seigneur Dieu de gloire to zue pa ina yo nkolo to yo kozongi sangoli susu pa ina yo Yesu Kristo wa Nazareth yo nzambe ya makoki nyonso kolo zana possibilité ya kosela biso bikamwa midi ya lelo to kabie pa ina yo na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth. Bien aimé de les Seigneurs sambele pa ina nzambe kabangonga oyo pa ina nzambe yebisa nzambe zala na biso na midi na lelo Seigneur to ngito mito ngito mona bo nzambe na yo tonito mona nkembo na yo na katama imanso oyo nzambo kolobela biso na sena moyi na lelo. Père de gloire tika Seigneur Dieu de gloire nkembo na yo nde ebanda ko tombola ma telemisa biso telemisa ko ndima na biso afin que to mona gloire na yo to bandi ko sambela na kombo na Yesu. Éternel notre Dieu, papa to pousani pa ina yo nzamba makoki nyonso Yesu tika kombo ne kumisama tika kombo ne pambola ma mosanto a Israël. Merci Éternel notre Dieu, grâce na yo nde moni biso papa nyonso kolobela biso lelo. Seigneur Dieu de gloire tika ezala pona ko ndima na biso ezala pona makasi na biso ezala pona ngolu na yo. Seigneur Dieu de gloire merci pona grâce na yo pona nyonso otosali. Seigneur Dieu de gloire na kati ya bonzambe na yo ngonga oyo papa to kabie pa ina yo leka na nzela matea oyo pona olobela biso pona o fortifier biso au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Wazali nzambe malamu nzamba makoki nyonso le to bondelo kola moto moko to lobi amen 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 amen. Voilà, nzamba pambola biso, nzamba pambola biso. Merci bien-aimé de les Seigneurs parce que tokutani li susu na kati ya présence nzambe nkolo apambola bino, kolo apambola bino. Voilà bien-aimé de les Seigneurs, c'est la voix de votre humble serviteur, l'évangéliste Emmanuel Kisema depuis Kinshasa. To sambela kami kolo nyonso na 12h, na 6h pe na 22h na kati ya présence nzambe, na kati ya groupe d'intercession to bingi Maombi. Merci bien-aimé de les Seigneurs, na 12h to matina Golgotha pamba te to eko sambela pona ba destinée na biso, pona ba vie na biso to luka ilungia nzambe na kata bomo ina biso. Bien-aimé de les Seigneurs, ça fait un bon moment au baza côté et biso sur les murs à renverser au telebi et felo et boukana. To za na posa et felo et boukana, to na posa ba mur nyonso telema liboso na biso et boukana, ce sont des murs à renverser. Si mes côté et biso na makambo mwa mingi bien-aimé de Seigneur, moko ya ba mur o isengeli to boukana kata ba vina biso ezali lelo to côté biso sur le découragement, le mur de découragement. Oyebi kayaya et ba te belé na kata bomo ibaza découragé. Découragement et zokota na kati na vina batu naturellement c'est normal lorsque muta kuta ina ba problème lorsque muta zali libusa makambo ebele il arrive à tout le monde et comme la kamutu nyonso ya kozala découragé et loko oyo ezali peut-être normal té par rapport na bonzambe mais ezali normal par rapport na humanité par rapport na bomoto na biso ezali loko moko ezali naturel par rapport na makambo tozali kokuta nango. On peut passer par des moments il y a découragement et il ne faut pas que totikala na katia itawana. Il faut tout ça là en sorte que tout s'en sortir tout bima parce que ennemi na biso azali ko profiter pour na ko combattre biso ko abattre biso ko sala makambo ebele pour na ko empêcher biso to accomplir ezali
plan ya nzambe. Parce que moto nyonso ndenge tozali awa, chacun de nous azali na plan moko ya nzambe singili akukisa. Nous avons des missions, chacun de nous a une mission ya nzambe. Ozana mission nzamba tindaki na tongo na lelo peut-être ezali obikisa ndeko moko osambela pona ndeko kingandi osunga famille moko quelque part, osunga musala na nzambe, osunga peut-être eloko moko boyo osala quelque chose de la part de l'Éternel. Mais vu na makambo ozali komona makambo za kukuta nango, ça peut aussi te décourager. Yaya toyebi bato ebele bazala décourager ko sunga musala na nzambe parce que un pasteur tel asala ki likambo moko boye muta komi décourager. Ah voilà bandalelo na ko sunga susu ba pasteur te parce que talabazo sala bazo sala boye. Il arrive des fois ya ko décourager ko sunga mutu moko parce que atanga ki classe azwa kite o se décourager ko kozala décourager pendant ko tonga ndako banda ki babuki to erosion moko esalami o décourager. C'est à dire que na kati ya vie na biso il y a toujours des choses qui arrivent pendant ko décourager biso. Alors en tout cas vous comprendre que même lorsque Israël bazaki ko tambola bazaki ko luka ko conquérir ba pays o yesengila ki ba leka po ke ba kende ko vanda na kati ya Kana. Parmi ceux to komona lorsque nani Moïse akufaki, Josué azwaki relève, nzamba bandai ko yebisa e comment est-ce qu'il devrait faire pona akoka ko conquérir ba pays akil bosona ye na kata maloba na nzambe. Nzamba bandai ko zongela toujours loko moko fortifie toi et prends bon courage. Nzamba bandai toujours ko fortifier ye, pourquoi? Parce que makambo ya komona na nzila et ko kipe ko limbisa ye, parce que ozobunda bitumbezo silate ozotal bosona yo lelo longi ba Philistin lobi longi ayi lobi kuna ba beti bino lobi kuna bwe. Ce sont des choses qui peut te décourager. Mutazota la paix jeunesse azota la temps na ye makambo ko eko sala babisika ko eko kendi, mais toujours bitumba na bitumba, ça peut aussi te décourager. Mais tikana ibisayo tango moto azali découragé, tango azali abattu, nzambe akokite kosa kokokisa œuvre na ye na kat na biso. Nzambe azali ko senga biso de ne pas de se décourager te na kati ya ba épreuve oyo tozali ko rencontrer jour et nuit. Pambate nzamba promettre biso makambo ebele na kati ya biso, biso ke tokuta na ba tribulation, tokuta na ba angoisse, tokuta na ba persécution, tokuta na makambo ebele oyo ekoluka kolembisa biso ekozala sujet ya découragement. Alléluia. Toujours comprendre que le découragement ezali perte ya courage oyo moto akokaki ko avancer mais azali kozonga sima to atelemi esika moko. Découragement ezali eloko oyo ebana eko ekokuta moto azalaki tête haute ezui du coup ekitisi na si. Bien aimé de le Seigneur, tout à coup on comprend que non moto abandi ko lekisa ba moment moko oyo ya solitude. Découragement etindaka moto alekisa tant ya solitude moto komi ko s'enfermer bisika na emoko. Pourquoi? Parce que aza découragé na eloko moko bo eko ko komelaye na katavina ye. Nous allons encore comprendre que découragement ezali eloko ezali ko faire perdre biso temps. Ezako lekisa yo temps moyen o évoluer ezate. Bien-aimé dans le Seigneur, on peut avoir un petit découragement passager parce qu'il y a une difficulté quelconque, ce qui se présente et on n'y arrive pas. Celui-ci peut aller jusqu'à un découragement profond et même jusqu'à la dépression. Donc il faut qu'on détecte plus vite avant que oyez soit forme moko plus grave, parce que découragement ezaloko la eloko oyé continue kata vina moto ya moke e bandi ko vimba. Je prends l'exemple ya nyama oto bengi ba bengi liandi liandi za la katomboki la tanga kotina kata ndoto moto azali plus moko ya moke oyo azali presque invisible, mais lorsque kotina kata na nzoto na moto ya abandi ko za forme abandi ko vimba akuzong akuzanga meme na forme oyo ye initial akotela ki akodeforme moto akobebi sanzoto moto. Par contre akoki même ko engendrer ba maladie et belé na katanzoto na yo. Bien aimé dans le Seigneur, na ngaki nemsa moto moko kutikate découragement et à la mur o ekoki ko s'ériger na katabomo na yo pour que ebanda ko pekisa yo ko kende musika. Bien aimé dans le Seigneur, tozali na deux sortes ya découragement. Tozana découragement o ezali physique, tozana découragement o ezali spirituel. Découragement physique ezali eloko oyo ezali ko ya ezali ko lembisa nzoto, eza ko décourager nzoto, pe ezali ko sala en sorte que un chrétien akoka lisusu ko tambola na bonzambete mais abanda ko tambola selon la chair. Raison pour laquelle la Bible dit ceci: marchez selon l'esprit, vous n'accomplirez pas le désir de la chair. Moto alingi te azala découragé, tu dois marcher
par l'esprit, bien-aimé dans le Seigneur. Na ibiso ke lilo ba tu bele ba koma décourager même ya kubala parce que libala ya moto entel e kabwana ki. Muso za ki décourager au kende hôpital parce que moto entel akufa ki na maladie oyo ngape na komi na nga décourager na ozela kaka liwa. Moto muso koma ki décourager ya kotonga ndako ya kotonga santé ya kotongelo ko songolo pakala pourquoi parce que moto a précédé ki a échoua ki moto a précédé ki liboso na ye akufa ki moto a précédé ki liboso na ye akuta ki na ba problème yo po tali ba problème ya moto na okomi découragé. Laisse-moi te dire que ta vie n'est pas liée à ton père, ta vie n'est pas liée à ton mari, ta vie n'est pas liée à qui que ce soit, mais ta vie est liée à Ekulusu. Yaya, le col à Yesu a échoué à quitter, le col à Yesu a découragé à quitter, a poursuivi qui chemin a été na suka. Yaya, na ko biso pe yope lilo, banda komata Ekulusu, mata komata Golgota na yo, ko limbate. Kolimbana ikulusu na ote, ko se décourager te parce que le ki kilo, parce que nzeleza moulayi, ti kana biso ke plus nzeleza moulayi, plus la gloire aussi sera grande. Plus lelo ya na zo biso ke ikulusu sa komema ezali pasi, plus lobi pe zamba koya na nzela na yo, plus oza komema ikulusu na yo. Bien aimé dans le Seigneur, laisse-moi te dire, ne te décourage pas. Ne te décourage pas. La Bible dit ceci, je serai avec toi jusqu'à l'extrémité de la terre. Nzamba ko délaisse yote, nzambe akotika yote. Alléluia, tika nzambe apambola biso. Tobete likaka nzambe na biso mavoko makasi. Luba nzambe na kozala décourager te. Yaya lubango na kozala décourager te. A koze ya makambo na zomona, na kozala décourager te. A koze ya makambo na zomona, mur nyonso, ou ya découragement. Et telema ki liboso nanga, lelo na ko renverse yango. Onodi Jésus-Christ de Nazareth, alléluia. Bien-aimé dans les Seigneurs, dans la Bible, na biso, na mukana na Esdras chapitre na yango 4, toko zwa banana verset 1er, kino na verset 4, to tangi Bible na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Les ennemis de Juda et de Benjamin apprirent que les fils de la captivité bâtissaient un temple à l'Éternel, les dieux d'Israël. Ils vinrent auprès de Zorobabel et des chefs des familles et leur dirent: nous bâtissons avec vous, car comme vous, nous évoquons votre Dieu et nous lui offrons des sacrifices depuis le temps d'Assar, Adam, roi d'Assyrie, qui nous a fait monter ici. Mais Zorobabel, Josué et les autres chefs des familles d'Israël leur répondirent: ce n'est pas à vous et à nous de bâtir la maison de notre Dieu, nous la bâtirons nous seuls à l'Éternel, le Dieu d'Israël, comme nous l'adorons, comme nous l'a ordonné le roi Cyrus, roi de Perse. Alors, les gens du pays découragèrent le peuple de Juda. Ils l'intimidèrent pour l'empêcher de bâtir. Voilà, bien-aimés dans les Seigneurs. Parce que la Bible dit solo awayaya. Na kati na mboka na Juda, lorsque bato bazwa ki initiative ya kotonga ndako na Nzambe, Zorobabel lokola roi, na ba chef de famille, ba vandi ba zwili kanisi babi, to banda kotonga tempelo na Nzambe. Alors, bien aimé dans les Seigneurs, bato ba pousani epai na bango. Ba ye koyebisa bango, bato ezaki banani, ezaki ba ennemi ya Juda, balobi bien les ennemis de Juda. Ba ennemi na yo ba elingi ba ya kosangana na yo pour que baba na kotonga ndako elongo na yo, ba ya kosangana na yo pour que baba na kotonga vie elongo na yo, ba ya kosangana na yo pour que baba na kotonga libala na yo, ba ya kosangana na yo pour que ba aide yo ya na kata organisation ya fête na yo, ba ya organize na yo, ba ya kosala na yo soso baba ndiko katela yo biloko bazo stokisela yo biloko bazo stokisela loso nzoka ndi na kata na bango esprit na bango zali ke makambo sala esimba te. Ebele baza ba enemi na yo, me aye ko sala na restaurant na yo, aye ko sala na pharmacie na yo, ide zali te ke yo mata, me ide zali ke yo o regresser o kita. E loko ni ko ya nango, eza mundu ke découragement. Ya ko décourager yo yaya, omoni biloko yo ezo te kamate, omoni biloko yo e kenda kate, ngana banda ko te kango, omoni biloko na feti bato balia kango te. Yaya yo zala na makanisi na yo, poursuivre chemin na yo ndenge Nzambe ibisaki yo, ndenge bosolola ki na Nzambe. Eza na bato misusu wa ko ya na kata chemin na yo, ba ko ya na kata nzela na yo non pona komatisa mais pona kozongi so sima ba ko yete pona ba tombola mais ba ko yende pona ba kunda yo yaya ba ennemi ya Juda ba ye ko sangana na bango ba lobi ke biso pe to lingi to tonga ndako na Nzambe longo na bino pamba te to yebi ke bino bokumisa ka Nzambe bobelela ka Nzambe biso pe to belela ka pe Nzambe ba lingi ba kota na kati na bango pour que ba ko détruire bango na kati bien aimé dans les Seigneurs et belé lo ba vie na bango échoua.
ebele ba vie na bango lelo esimbate. Pourquoi? Parce que banguna ba kotaki au cœur de sa vie. Babandi ko vivre na ye, babandi ko tonga pe tempele longo na ye, babandi pe ko kumisa nzambe longo na ye. Mais tina na bango ba yaki zaki ndepona ko décourager yo, ezaki ndepona ko zongi so sima, ezaki ndepona ko permettre yo kende liboso. Yaya aman abanai ko luka comment est-ce que ako décourager peuple juif pour que ba continue ko jouir na esengo ba zaki na ngote parce que ndeko na bango esera koma ki mosi mokonzi. Akomi ko krile bango ba problème alingi asangana na bango akoma eloko moko na bango mais seul objectif na ye ezaki ke abimisa bango na kata plan na Nzambe. Na zui bien aimé de le Seigneur image ya Satana na kata jardin d'Eden akoti na kata nyoka nyama oya mesena iko vanda na bato munyama oya mesena iko zala na bato akoti na kati na bango pona ko décourager bango ko bimisa bango na kata présence na Nzambe pour que lobi abanda ko seka bango. Bangou na baye bakoti, mais le kola bato bazaki na discernement. Bien aimé dans le Seigneur, dans ta vie, tu dois développer l'esprit à discernement. Au quoi qu'on comprendre quel est le bien et le mal. Au comprendre quelle est la volonté de Dieu. Est-ce que moto a poussé ni pembe nanga? Mobali, moi si yaya le qui a poussé ni pembe nanga. Objectif na ezalinini. A décourager nga, a encourager nga, to apesanga ima kokina kende musika, to na zonga sima. Oko comprendre tena kata balangage na nyonsho oyinga oseza kamabe obimo kende class e yaya yo pe makamba class kaka onge bala yaya tikana yo mibale mikoro ba komi mabe o sala commerce na zo ebisa yo mikolo e keba ba aventurer ba komi trop o sambela e ba pasteur ba réseaux sociaux bazala kana ba kisi bazala kana ba boy nyonsho yo koluka ko sala koluka toujours ko décourager yo. Mais moi je te dirai bien aimé le Seigneur, ne te décourage pas. Bouka mur ya découragement. Batonya soza ko décourager yo. Ezaba to ba lingite ke Nzambe a visiter yo. Bien aimé dans le Seigneur. Ezana batu musuba ko yana pona ko luka comment ko banda ko bangisa yo. Musuba ko yana option ko banda ko kosa yo. Mena ibisa yo nyon sona objectif ezali pona ko décourager yo. Et lorsque découragement ezokota na kati na vie na moto, eza ko empêcher ba plan ya Nzambe eko kisama na kati na vie na yo. Eza ko empêcher Nzambe akoka ko monisa bulamu ni na kata bomo ina yo. Eza ko empêcher Nzambe akoka ko visiter yo. Pourquoi? Parce que tu es découragé. Oza découragé na komona ba atrocité ya vie. Oza découragé na komona makambo ibili na kata bomo ina yo. Yo kabalobi na biso ke awa peuple ya Juda abandi ko répondre na bango. Alobi na bango ke te biso tokotunga ndako na Nzambe na biso biso moko. Babandi ko pesa bango na ba exemple oh bakoko na bino roi na bino ndi mtalobaka na biso ke biso peto ya to ya ko sala boye to yebi koko na bino entel ezana bato miso bako epa na yo pona ko décourager akotangelo bakombo ya bato bakomba ba mama yemu bakomba ba bokasa bakombo ya soki ya ba nani na banani akotangelo na bakombo ya bato baterbaka na mobutu kala kaka ezali pona a décourager yo. O ngai petan na banda ko kende lome e simbakate tango na banda ko sala boy der kengwa sala kaboy taba bimisa kambongo tango mulungulu jaka yaka akotangelo ba kombo ya minene kaka pona ko décourager yo. Mais moi je te dirai tiens toujours la main de Jésus, ne te décourage pas a to moni commerce ne zo simbate so ki Nzambe nde moto solo la kina yo continue encore Nzamba ko tumbula yo a to moni libala wa ne zo simbate so ki Nzambe nde moto pesa ki yo so ki Nzambe nde moto solo kina yo sim Nzambe ko limbate. Ne te décourage pas parce que mobala zo sala te lelo parce que le bibo li a quitté. Ne te décourage pas parce que lobi ya makambo simba quitté. Je te dis et je te redirai encore lobi na yo e ko leka lelo. Mais aujourd'hui ne te décourage pas parce que omoni ba fils d'Anak un jour bien aimé dans le Seigneur Moïse alingi ke alingi atinda peuple na ye ba kende ko explorer pays ya Kana et pa ibango ba okende ko vanda atindi bango bokende ba kende ki au nombre de 12 à raison de représentants ya 12 tribus ya Israël ba komi kuna ba tali mboka ba sepeli nango ba buki même na ba mboka ba mbuma pardon pona ko kula kisa na mboka mobimba keno voilà biloko tozu na kata mboka na yangwana. Mais découragement e yaki lorsque kaka misu na bango e monaki ba fils d'Anak ba moni makamesho za kitoko, mboke za kitoko, maye za kitoko, banzele za kitoko, minde pelaka, kurenza la kabutu pe moi, kuna kutu ba pesa batu mikanda, kuna kutu ba sala kabu, mais présence kaka ba fils d'Anak et décourager bango. Non voilà, mboke za bien, mbo makutu tume mi yangoy, makamesho za bien, mais ba fils d'Anak, baza batu mba vimba ba pake, bako beta biso, yaya, misuno e mounanine. Quand tu regardes, qu'est-ce que tu vois? Quand tu regardes, qu'est-ce que tu vois? Liboso na yozo monanini. Bien aimé de le Seigneur, laisse-moi te dire, malgré tout, je prierai. Atana moni ba fils d'Anak na osambila. Ata boluki bo décourager nga na osambila. Nga na kotikate ya ya. Yoka réponse ya Zorobabel na Josué. Balobi na bango te. Biso,
toko tonga biso moko ndaku na Nzambe, toko tonga biso moko Nzambe ya Israël, alléluia. Ndenge ba pesa biso mobeko epai na roi Cyrus pe roi ya Perse, toko tonga tango batana ba kibongo babandi ko décourager bango, babandi même ko intimider bango. Yaya babiloko nyonso oyo bato balobaka epai na yo ezala kaka intimidation yango yo pesa ngeli oyo banda koloba. On ne peut pas m'intimider, bako ki ko intimider yo te, bako ki ko lembisa yo te. C'est que tu penses faire ce qui Nzambe dem to lobaki na yo sala. So go voyager, voyager. So go bala, bala. So go bota, bota. Ataba metse balobi ke o 6e libota ya césarienne ko bota li susu na césarienne te. So ki Nzambe pesa ka ongolia ko bota ka na ata 12 tribu na césarienne o ko bota. Na zo so bien aimé de les seigneurs que personne était décourage. Mon toi décourager yo te. Mon toi zongi so simati. Na zo sa papa moko. Découragement, ezali mur, ezali ko empêcher Nzambe. Découragement, ezali mur, ezako empêcher Nzambe. Akwa ko lika na kata bomo ina yo. Batobele ba koyana langage ya ko décourager yo. Ba sambala na batobija, ba koyana nzila na yo nemi pona ba limbiso otonga te. Ya ya yebisa bango, moi mosali na Nzambe na ko tonga. Pe bino bokozala na ni part ni droit na kata makambu na osala. Bien-aimé dans le Seigneur, un jour Élisée alobayi ke na kata mboko biloko kulia eruya toko somba ngona talo moke moto ndima katanga ka décourager peuple mubimba pour que bandi mama luba Élisée te ayisa ke moni yo na biloko ekoya oko somba te oko lia pete oko zape na parte ya ekoki sama ya ngona ngina bisa moto nyoso za kolanda biso na midi na lelo que personne ne te décourage moto décourager yo te. Et le quoi décourager yote atomoni passe na nzela voyage na nzela ya mai na nzela mo pepe na nzela ya train na nzela ya vélo na nzela ya moto ko se décourager te poursuivre chemin na longo na Nzambe ataba ninganyo se simite yo continue nzela na yo zala fort zala forte papa zala forte maman moto décourager yote moto lembisa yote moto baby sa vision na yote poursuit ta vision na ebisa ko tango nyonso qu'un leader court toujours avec sa vision. Ataba toba se déchaîner. Ataba toba se défectionner na yo. Ataba toba ke musika. Courage ya ya. Kende toujours. Un coureur. Azali moto tangaza ko kima. Atalaka ba obstacle anzela te. Mais atalaka toujours croix. Atalaka toujours couronne. Atalaka toujours coupe oya kozo. Ya ya. Ba les alaka facilité. Tout le monde a joué jamais na terre va se décourager. Ataba zo mené yo 2-0. Et tika li 4 minutes pour que match si la. Courage. Il peut se faire encore. O tchaba bu. O zongi la na position na initiale bokenda ta match nul. Bien aimé Seigneur, aussi longtemps que arbitre nana sifflé fin de match té ko décourager té et ça va te belé basi ba décourager na vie na bango. Pourquoi? Parce que le bia échoua ki le biliba le kabona ki le biba refoula ki e baba ikopé sa mukanda babeta ki refi a visa na classe ba bengana ki e musala ba ibisa ki musale sili muta komi décourager akomi kolela akomi komona vie na epamba akomi koboya même kosambela akomi koboya ko gêné non na gêna na sambela trop nzamba sala kité pourquoi balongo linga musala pourquoi balongo linga linu pourquoi bakatinga trump moko pourquoi balongo linga lokotel pourquoi médecin lobi boye onga na komi nanga na suka na ebisa ko tango nyonso ne dit pas encore c'est fini car Dieu a le dernier mot de ta vie. Tika nzamba pambola yo papa, nzamba pambola maman, tonga kisiko yaya, tokotana katalo sambo, tobando sambele pa ina Nzambe, tobanda ko sambele pa ina Nzambe et ke nzamba wana kutumba wana kata vina biso, nzamba encourager yo, nzamba encourager yo. Lorsozo mona nzele za molili, David alobi quand je marche dans l'ombre de la vallée de la mort, je ne crains aucun mal car je suis avec toi. Moto ebikazana nzamba décourager kate, alimba kati banda ko sambele esque pa ina Nzambe, banda ko sa nzamba wana kutumba ma na kata bomo ina yo bana ko sambele pa ina Nzambe sambele pa ina Nzambe na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth tombola mungongo na yo bando sambele pa ina Nzambe bando sambele pa ina Nzambe lo ba Seigneur Dieu de gloire na kulimbati lo ba Nzambe na kulimbati lo ba Nzambe na kulimbati lo ba Nzambe na kulimbati le ba Nzambe na kulimbati lilo na kulimbati na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth ya bana ko prier pa na Nzambe bana ko prier pa na Nzambe bana ko prier pa na Nzambe lo ba Nzambe na kulimbati Nzambe na kulimbati Nzambe na kulimbati bana ko sambele pa ina Nzambe. Yaya prier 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 na kombo na Yesu Christ Nazareth. Alléluia au nom puissant de Jésus Christ. Yana bandi ko sambele pa ina yo na kombo na Yesu Christ. Na nyaza lokola yo Nzambe ya bomo Nzambe bikamwa yawe na sambele pa ina yo tano notre Dieu. Yawe mimonisa na yo Seigneur Dieu de gloire. Yawe mimonisa na yo Nzambe na kata bomo ina biso Seigneur Dieu. Yawe mimonisa na yo nkolo Yesu Christ Nazareth. Na bandi ko tombola kombo na yo na bandi ko tombola bo Nzambe na yo na bandi ko tombola kombo na yo Yesu na kata libuta na ngai papa na tomboli kombo na yo Nzambe.
Likona makambo nyonso edekouraja biso, likona misala nyonso edekouraja biso, likona makambo nyonso ekoki kolembisa biso Nzambe, na kata libota bato baya kolembisa nga paske na otonga ndaku, paske na zobala, paske na ngina bota, paske na ngina sala misala moko boye, paske na ngina tomba ma Nzambe, na ngina postuler na députation, bato baya kolembisa nga etika na yo, mboka ngo ezala nango bien te, élection ekozala nango te, na découragé, bato mosusu baya koyebisa nga etika, kosunga no musala na Nzambe te, ba pasteur baza ba aventurier, bazali ba escrew, na découragé batu musuba ya koyebisa ngai okokende okende boyete ko sala boyete ya na découragé mengai na ko découragé te nazo poursuivre vision na ngai Nzambe apôtre Paul alobi je ne cours pas comme un battant l'air mais je coupe pour remporter un prix motoza ko lemba na katikati ya nzela eza motoza ko découragé a cause maloba na bato a cause ba comportement ya bato a cause maloba na bato loba na ko découragé te oyo Nzambe alobi na ngai na sala yangwana na ko sala na ko découragé te parce que na moni ce soit échoué qui parce que libala ya ntel e kabwani parce que musala ya ntel e sili et loko les aling musala nga pe na zo sala na komi ko découragé na ko découragé te na ko découragé te Nzambe bika mo seigneur même pour la campagne d'évangélisation Nzambe na ko découragé te ataba to bisinga itika ko pesa te na ko pesa ataba bisinga itika ko sala te na ko sala ataba to bisinga itika loko beleki cher na ko sala Nzambe je ne veux pas me décourager pamba te découragement ezali mur o ezali ko sériger liboso na ngai pour que namona gloire à Nzambe te yangwana lelo alléluia na telemi lokola Zorobabel lokola Josué balobaki biso tokotonga ata boliki bo décourager biso tokotonga ata boliki bo intimider biso tokotonga yayo pe banda ko sambele pa na Nzambe bando beta siko mabuku na yo bando sambele pa na Nzambe bando buka ba mur nyonso mur ya découragement bato ba décourager yo pour ko kende liboso banda ko buka ba mur nyonso na kombo na Yesu Kristo Nazareth alléluia yaya prier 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 ko lembati papa bando sambele pa na Nzambe bando sambele pa na Nzambe bando yebisa Nzambe papa na sambeli pai na yo na kombo na Yesu Kristo e Nzambe makoki nyonso papa lelo na bandi ko telemela eloko nyonso Nzambe emema découragement na kata vinanga mur nyonso a découragement oye telema liboso nanga mur nyonso a intimidation mur nyonso a intimidation oye telema liboso nanga yawe na kombo na Yesu papa lelo zo kweya e felo nyonso ezo bukana e felo nyonso ezo bukana mur a découragement ezo bukana ba camarade a découragement bazo kweya ba famille de découragement bazo kweya ba agent de découragement bazo kweya ba kotelema les susuté liboso nanga bani ba bebisa destiné nanga bani ba bebisa vision nanga nzoka Nzambe apesa kinga rendez-vous et pa inazo kende Nzambe apesa kinga rendez-vous na misala nazo sala aloba kinanga kina koza succès na koza succès ceux qui na kangami na ye ceux qui na se décourager te mais bato baza kuya ba décourager nga pona ko empêcher nga na kuta na Nzambe lero ba ndiko sambele pa na yo mirnyon mir nyonso ezo kweya efelo ebukana yaya bando buka yango bando buka yango mir nyonso ya Jericho oye kanga vina yo epekisa okota na kati ya Kana lelo buka ngo mir nyonso ya Jericho etelema liboso na yo epekisa okende na ndako ya libala epekisa okende na ndako ya mabota epekisa okende na ndako ya musala epekisa okende na kata eglise epekisa na ba grande chose epekisa opesa ba offrande epekisa opesa ba dim bando buka ngo yaya bando buka ngo papa bando bukango loba efelo ezo bukana lelo nzele zo fungwama nzela nzambi lelo fungwama nzamba fungwa libutananga na kombo na Yesu eraba shenda riba baba shenda remana santa mana shika baba robo shenda yemana santa taye bashinda raba rabaye mana santa baba baba yaya prier yaya prier sambili pana Nzambe sambili pana Nzambe sambili pana Nzambe kula mimoni sana ye na kata bomo ina yu yebisa Nzambe na ko décourager les susuté na ko décourager les susuté Nzambe oyo pesanga loko la vision na ko poursuivre yango na ko landango kino na suka moto ko telemelanga zate yaya bando sambili pana Nzambe bando sambili pana Nzambe bando sambili pana Nzambe na kombo na Yesu Kristo Nazareth haleluya yebisa Nzambe na ko banga ti na ko
nakubangati, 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 zambazo tambola nanga, zambazo tambola nanga, nakose décourageti, nakose décourageti, nguya ya nzambi, nguya ya nzambi, nakatabo moinanga, makambo na muna, ezongisa ba parana nga isima, menga nakozonga simati, ngana kozonga simati, nzambazananga, ngana kozonga simati, ngana kokimati, pambati nzamba otambola nanga, loba nzamba otambola nanga, ipapa déclaré, déclaré, loba nzamba zotambola nanga, nzamba zotambola nanga, nakose décourageti, akoza makambo na zomona, akoza makambo na zoyoka, nakose décourageti, nakose décourageti, nzamba zanangai, lelo makambo eko simba, soki lobi simba kiti, nzamba zotambola nanga, ako changer makambo, nakata bomo inanga, ba pense bele, ezala ba mur, nakata ba via batu bele, et puis qui s'abandonne à mon abolam na zambi, ngai na koko na ko na osa encourager, ngai na koko bakaka, na koko bakaka, ataba termisi ba mur na bango, na kobuka ngo, na kobuka ngo, na kombo na Yesu Christ wa Nazareth, oyazali nzambalula, nzamba makoki nyonso, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, yabetela nzambe maboko makasi, tozo buka siko maloba nyonso ya bato, maloba nyonso ya bato ekota na kata mitema na biso, ebota découragement. Maloba nyonso ya bato ebote na biso mur et tonga mur a découragement liboso na biso et comment kozong sa biso sima eloko boyo se décourager eloko boyo se décourager babenda okambongo mke o se décourager babenga yo bo se décourager okoma na yo na ministère ya découragement lelo zo longola yango na kata vina yo bisa nzambe maloba nyonso ya bato et mema découragement na kata vina nga lelo nazo bebi sango au nom de Jésus-Christ de Nazareth lelo bandiko telemila malo ba découragement ya batata ya ba mama ya ba camarade ya ba ninga musala ba ninga ya commerce maloba na bango na telemeli yango maloba ya moto nyonso eme ma découragement na kata vinanga pona musala na ninga kina sala nzambi na zurbi pa ina yu nzambi pesanga makasi ya ba pesanga makasi fungula nga miso nzambi na tambola selon esprit me na tambola selon maloba ya batute na tambola selon ba papate na tambola selon ba mamate na tambola selon ba utilité, mais je vais marcher selon toi. Natambola Seigneur Dieu de gloire, yonde nzamba makoki nyonso, telemana yo Seigneur, telemana yo papa, telemana yo mosantu, telemana yo nzamba bikamwa, lève-toi Jésus, nakata bomo inanga, raba shenda reba baba baba baba, shenda raba senta yemana shenda baba, reba sheka remana santa yemana shindiriba, raba baba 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 baba, yemana santa raba shindiriba baba, Reba sheka yemana santa ya bashindiriba. Lelo na osambili pana zambi. Na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, nguya ya bonzambi, nguya ya bonzambi, ibanda kumimonisa, na kata bomo inanga, nguya ya bonzambi, ibanda kumimonisa, na kata vinanga, na telemeli, lelo ba mir nyonso, oye telemali bosonanga, pona ko dekurajinga, lelo ezo kama, lelo ezo kwea, lelo ezo kwea, lelo ezo kwea, lelo ezo kwea, nazo fungo la ndila, nazo fungo la bandila, nazo fungo la bandila, ya bomo inanga, nazo fungo la bandila, Epa inyosho nzambi, ba teleme la kinga. Epa inyosho ba teleme la kinga. Nako dekurajete. Atana musala ezo simbate. Nako dekurajete. Atana mikanda ezo simbate. Nako dekurajete. Atana klase ezo simbate. Nako dekurajete. Nako dekurajete. Pambate nzambi. Eza bisika weko kuta nananga. Eza bisika weko kuta nananga. Ate kulusu le kikilo. Nako dekurajete. Nako memango tina Golgota. Nako memango tina Golgota. Epa yon Nzambe oko changer vinanga et pa yo nzambe oko changer vinanga batobele ba mona elevation na nzela musala na zo sala yango ba ko décourager nga batobele ba mona elevation na kata ndako zo kotisanga ba ko décourager nga batobele ba zo mona grandeur na yo na kata makambo ngyo sala ba nyi ba décourager nga na ko décourager te Nako décourager te pamba te nzamba bomo yo zali nako décourager te nako décourager te yaba nako déclarer loba nako décourager te nako tonganga moko nako tonganga moko ataba ninga nyoso bakeyi nako tonganga moko ataba ninga nyoso bakeyi nako tonganga moko oui nako tonganga moko parce que elongo na yo nzambe nako sala bikamwa la bible dit avec Dieu nous ferons des exploits mais bible le bateke non avec les amis non bible le bateke non avec les parents non la bible n'a pas dit avec
avec ton mari, avec ta femme, vous ferez des exploits. Non, la Bible dit avec Dieu, nous ferons des exploits. Le ba atanatika linga moko nako tonga, atanatika linga moko nako kumisa nzambe, atanatika linga moko nako voyager, atanatika linga moko nako somba, atanatika linga moko nako teka, atanatika linga moko nako mona bikamo na nzambe. Alléluia, tika nzamba pambolo papa, nzamba pambolo mama. Merci bete la kaka nzambe no maboko makasi. Bete la nzambe no maboko makasi. Yebisa nzambe, Seigneur, encourage-moi. Yebisa nzambe, yaya fongola monokono loba. Ozana problème na mutute. Loba, Seigneur, encourage-moi. Nzamba encourage yo. Nzamba encourage yo. Biska batu wazako dekourage yo. Na kombo na Yesu Masi ya Nazareth. Pesa nzambe tata, merci. Pona lo sambo ya après-midi na lelo. Nzamba peso makasi. Nzamba tombola yo. Na kata misala na yo. Alléluia, Seigneur Dieu de gloire, papa. Na tombo li kombo na yo. Na pesio merci. Pona après-midi à lelo. Pona lo sambo permettre biso nzambe. Te kokota na kata présence na yo. Kumisama na yo mosanto a Israël. Pambola mana yo. Nzambe ya makoki nyon chonkolo. To kumisi yo. To pamboli yo. To tombo li bon nzambe na yo. Na kata bomo inabiso. Na kombo na Yesu Christ wa Nazareth wa zali nzamba lola. Nzamba makoki nyon cho. Nde to gangi biso banso. Lokola moto moko. To lobi amen balami sato. Amen. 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 Le bi Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Ganga makasi naza molongi. Naza molongi. Naza molongi. Na kudomine. Onode. Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Merci bien aimé de les Seigneurs. Nzamba pambola bino. C'était là votre humble serviteur. L'évangéliste Emmanuel Kissiema depuis la RDC na Kinshasa. Nzambe apambola mabota nyonso, nzamba apambola bandeko nyonso bosambeli na biso partout bisika bozwami kolo a monabino. Merci bien aimé de les Seigneurs, on reste en contact. Tokutani biso nyonso na losambo na biso ya butu to bengi ensemble pour la délivrance de la famille na kati ya maombi. Nzambe apambola biso. Amen.